Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Te nga nayebi ke basilana na 52 petite na ye basilana tu comprends 52 sikoyo azoloba anana monoka kosenga bavero bavero nga bipesa ye oza vieux na ye Eza nini pesa ye oza vieux na ye ana pesa ye akoma naye obima na fergani ngabi abimaka na fergani te aza na mobali naye ya joueur ozo comprendre eleki balondo eleki jour mosusu balondo oyo obetela nga oyeke tolali biso nyonso na mwana no ngabi na ndeni ngabi eh akota ye malembe na ndako ngabi pwani ozosala bongo ntango oyebi ke maalor soki ayoki ekosala bien te balondo pourquoi Pourquoi ozosala bongo nga naseki na balobi na balobi mpo nini fo récupéraka ye mpo nini okotiki azala petite sœur no te. Liste eza molayi eh. Oh, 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 oh. Oyoki te nana alobi ma nana alobi nini yo ozongani susu na ye hmm. eza makambo oyo toyebi deja otika ozongani susu na ye mwasi so ayoki lisusu hmm. bazala na bango deja bazala mpenza audience ebebi hmm. empire du mal ntango lobi osali fale je sais pas pourquoi structure ya fali ipupa hmm. baa na capacité te ya koexclure kosoki nde kobengana motu hmm. to kopemisa motu kopemisa nana ma nana nona pema atika nanu makambo oyo parce que image eyemata elata kombo afali motu nyonso akofinga ma nana oui Oh. Mana nana asala na S victime te. Moi je préfère chez Fally. Nana. Oui, avanda nanu mukie. Oh, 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 atika nanu makambo ya Fally, atika mm. mobali na ya travailler kitoko. Mana na je le respecte. Kolanda yo, mama nana nde asa désordre lelo na mama Fally. Oui, parce que elata ye, ba ofinga ye. Oh parce que lelo mana na mama Jael lelo abalukeli ye. Mm. Lelo tomoni so image ya Josepha tala so yango. Mm. Acha so image ya Josepha a expliquer biso mambo ya poto tomona. Omoni ndenge bolobaka ke non Eh manana bengana bango nyonso pembeni na yo baye na intérêt bolamu zoba sikoyo nga sikoyo naye ko éclairci bino nga sikoyo intérêt ezalaki te boyebisa nga sikoyo nga nde navandai na bango wana boyebisa nga intérêt na nga ezalaki nini parce que eza deal eza faire toa mikolo na ye place po eza amemi deya bato na ye ezosala ke temps ezali bopropose nga ah papa edi na minute oyo eza nga mpena na posa ntango mosusu tozwa leo moko boye sikoyo tosala ndeni ah nga na kati na braza naki kozwa kwanga na nga kuna kwanga esimbi te yo moko kolo eloko obengi nga na ye kinshasa ere na ye kinshasa otuni nga oza na otan otan eza ok pa okuti yo na poto natindeli yo mbala moko western mbongo eye mpo tosala cop ça veut dire que josepha oyo alobi wana hmm. soki bato bapesa jael raison atiaki na baerreur uh-huh. bakumisaki na baerreur nzoka joseph apesa 4500 dollars na ye alobi yango wana apesa mbongo apesa mbongo akende luka poto na nzela ya braza hmm. yango joseph alobi aluka poto na nzela ya braza hmm. esimbi te directeur ya bija nani joseph ayaka kinshasa toyoke poto moko boye oyebi ke na mito ti joseph alobi parce que aolela mbongo nde baozongisela ye est ce que bazwi mbongo ya joseph est ce que orchestre eyebi se ba prince mosusu wana oyo akenda josepha atamboli butu butu aye apesi manana mbongo josepha bikobina ba concert ba rene toi josepha opesa mbongo na yo josepha hmm. ose debade apesa mana mpo alobi ke non ke okotisa papa edi na buzoba bona bon euh, live wana aza atake na mana oh atake na ye respect te na fali est ce que fali pa mema poto basenga 4500 dollars aomema bato kutu ofele bana bandal bajeune ebele ya bandal hmm. Directeur inscrit nanu maana. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Biso ka a. Pour makambo oyo janvier aloba mpona Karine mokili endima yango. Combien de fois janvier afinga Karine ayapi kaka na plateau nanga asenga ba pardon. Combien de fois susu balobela su Karine kaya asenga su ba pardon. Parce que ntango ayo oloba makambo azoloba wana. Hmm. Nana okwa ye kaka mpasi mpo mwa mobali aluka vie na ye aza na mposa akende na ye mpo nde batindi cope na ye omona hmm. ekoma mpe mpasi mpo avoyage hmm. ndeti nga boye leketshou na pense na nga te ke lelo tofera te so arena wana amemi nga te na omona mpasi non nga se fike succès na nga nkombo na nga fere ayebi nga aconsidera nga nazokosela mpe retour na ye promotion nasalelaka fere yango ekobotela nga oyo ebotela nga kisi njo abwakeli déjà kuna abi lukaka deya makambo na parce que tolandi déjà naza déjà motema mabe parce que na minute oki njo asila aopema na pema ya janvier njo asila oui janvier euti na équipe moto euti na équipe ozo asilaka te omoi wadol nde aza na cynthia wadol hmm. alai mais janvier courage hmm. wana eloko osala karine te aza obenga ye mami na yo hmm. obenga ye porte parole na yo. Aza Obadi aza pardon, c'est-à-dire que bongo njoko afinga kutu héritier amema ye pota bapota héritier eleki mais lelo abima ingrate soki ingrat epai héritier c'est la vie. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bienvenue mesdames et messieurs, fidèles internautes ya Congo Liziba Télévision. Bozaka ebele partout dans le monde, plus de 100 000 abonnés. Botalaka biso TV moko bato ebele, surtout na émission na biso Mozindo à tout tout au ce que les gens disent tout bas à travers votre humble serviteur Diego le Mignon. Naza na songo zali boso na bino. Merci pour notre soutien, merci pour la force parce que bozaka ebele otala biso vraiment. On va parler de l'actualité mesdames et messieurs, fidèles internautes sur Moninga Awa na Mozindo, ça veut dire l'actualité. On va parler beaucoup des choses de cette émission à travers mon invité. Encore une fois, les on va parler de tout haut, c'est que les gens disent tout. Bah, question nyonso, vraiment, c'est tout haut, ils ont lié l'équipe nationale, surtout où ils ont lié, na ba confrère, na collègue, na ya musala, où wapi vraiment, bah, ça rappelle une bonne relation, trop mais pour solo, mais belé, c'est tout côté musical, et bien sûr, bien que, bah, artiste, bah, na date, où vraiment, wapi, ils ont vraiment attendu, na kati, bah, jour, et Zolanda, tout mais pour solo, na, mais comme nyonso. Mais avant de passer maloba, je d'abord un grand merci, na bato, bah, soutenir, sur des trop de loin, na ba conseil, na ba suggestion, na ba remarque, vraiment, na Monique Koka fils, ba mbote ebele, soki oza depuis quelque part. Pourquoi pas, na pesa aussi un grand merci, na Jackie de Cologne, ba mbote ebele, soki oza grand pote mère, ba mbote ebele aussi, na Joss Soleil depuis Canada, ba mbote ebele, soki oza, pourquoi pas, la pesa cher Abou, Apple, ba mbote ebele, les jeunes, oyo vraiment, aza na problème te côté ba iPhone wana, vraiment cher Abou, ba mbote ebele, soki oza, pourquoi pas, la pesa aussi un grand merci na Naomi Basilwa, tala vraiment émission oyo TV moko bato ebele. Soki Shadrack Fete aza même langage nanga fond langage nanga na koti ya Leketchou. Bonjour et bienvenue. Ouais, bonjour Diego le Mignon, bonjour na ba abonné nyonso ya Congo Liziba. Bonjour na yo moko le caméraman Shadrack. Tozani ka bongo kaka. Ya pe problème pe te. Toza pe na problème moko te. Important, Dieu fait grâce. Ya liboso d'abord, c'est so plaisir ya ko mona wana ya ko yamba nga sur na plateau na yo, na émission na yo Mozindo. Mozindo. Esali penza bien mingi mingi na osinga na bato ba soutenir biso Congo Liziba. C'est Congo Liziba, toza besoin na manque ya ba matériel. Très bien. Congo Liziba toza na posa ke to promouvoir Congo Liziba na ba façon na ndenge to mona ba plan international. Toza na posa ke manager oyo to patron oyo to mécène oyo aobima a aider biso asalela biso plateau. Même si tosala, ah, mais to modifier biloko mosusu mpe koma susu na design. Bato mingi basepela na plateau oyo, mais bayebi te ke il faut komodifier biloko Si il faut komodifier, kobakisa baportrait, balumière, bamebele ebele oyo ezozanga biso, mais à part na bonzambe toyebi ke ekolonga, ekosimba nango, c'est ça. Voilà, osimba, toyebi ke message eza vraiment passé. Bato ebele basoutenir biso vraiment parce que bosepela vraiment na émission na biso, bozelaka yango parce que yango bato mosusu Bayebaki omati na plateau na ngai, oyo oza plateau na ngai, na émission na yo movandi na plateau na parce que oza mpe na plateau na yo ndenge osalelaka oza mingi na plateau na ngai mpo toza na choix te. Yango tosali kaka bongo mpo totourne, topesa kaka image ke tozoluka ezala bandenge toolingela. Kati eza na problème te, mais eza kaka carnet d'adresse, koluka bato bakoleka na kati mpe toza na problème ya bamatériel kaka na caméra moko soki ete mpe totravaille te, badifficulté ekotaki ebele ebele oyo tokoloba te, mais bato balingaka Kongo Liziba basepela na bakati. Numéro eza fiche wana, abengi Diego to abengi mpe na numéro na nga nyonso bokoloba bosindeli biso. So moki otina mbongo te, tinda kaka matériel, tinda caméra, tinda eloko ya bien, lumière ya bien pour soutenir biso, pas de problème, c'est ça. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, sans plus tarder, entrons directement dans notre actualité, parce que vous avez vraiment TV moko bato ebele, na retour na Leketchou Panda, ba question nyonso, parce que ato ba tout haut, c'est que les gens disent tout bas. Leketchou Panda, entrer directement dans l'actualité, une sortie médiatique, il y a concert na yo, sœur na yo, Karine Mokonzi. Mami de la Chine. Mami de la Chine. Rêve na bango. Aningisi, omoni alobi beaucoup de choses de cette émission. D'abord, analyse na par rapport à sortie na yo. Sortie médiatique ya Karine. Karine, wana eza ye mpenza. Parce que Karine na Kisasa bazwa oyambe lokola musicien. Karine na Kisasa, Karine asalaka émission na moko, osala ata 10 émission, émission tout ebeta. Ata 100 émission tout ebeta. So omoni bayambi musicien songolo para, Karine mpe bache songolo para, mpe Karine aleki aleki na bavi koleka musicien songolo para. Ana l'air de parler, l'air. L'art de parler. L'air, l'air, ngai l'air de parler. Karine alobaka très kitoko, bato balingaka koyoka ye. Mpe alekaka finga te, malobaka lobaka. Abeta babordure moko ya bien mpenza, ya kitoko mpenza mpo ezala très bien. C'est-à-dire que Karine Mokonzi la baronne, sortie médiatique ne oyo ebouge mpe ebimisi makambo. C'est-à-dire que aza nango, ana aura wana, ana moto wana, ana lumière wana. Yango meke esalema oyo esalema oyo. Tant émission Karine eleki, le boss, l'ambassadeur Alain Enoa, l'homme du moment, il est mignon. Depuis Canada. Ah. Oyenga na ye na moto ezalaka ndenge ya le boss Alain Enoa. Yalinga kozwa benge boss te, mais abenge ka l'ambassadeur Alain Enoa. Enoa ali bandi soin. Il est mignon. Eh, côté propreté komeka te, manzaka komeka te. Nous sommes na poto me ba propreté. Et l'ambassadeur Alain Enoa, super cano, kitoko, très bien. Pepele. Et si que j'ai sans oublier encore mon sponsor, FBT Misalande. Lui vraiment on a parlé. So moni papa Paul Fikipo, moni maman Nathalie Fikipo, zongi botali be lekeshu Fikipo. Malgré bato ba ça ba salige na bango, mais na esi boko eza rêve na bango. Te boleka na bino bosanga na boya o. Ana ka Kevin Panda Lekeshu. Très bien. Mais na peka premier fils à Paul Fikipo. Nga Kevin Panda Lekeshu rêve na bango, jamais na pola. C'est ça. Karine Mokonzi ça ça sali sortie médiatique na ye. Na appréciaki yango, namoni mabe te. Ayaki plus kolobela mpe mingimingi baanniversaire na ye mpona le 9 novembre oyo eza mobange na soirée ezalaka somo. On y va. Mais c'est qu'on peut, on peut retenir na kati ya sortie médiatique parce que j'ai retenu des questions on a reposé au éclaircir biso, au éclaircir biso. Apparemment on dirait lelo bato babula équipe nationale de Panzana on ça ça point na ye. On dirait bokachaka biso quelque chose, hein, on dirait boyokana na bino na kuzu kofinga na tomona kofinga na réseaux sociaux to koswana ezalaka nango mascarade to ndenge nini? Shadrach Zordo, est-ce que équipe nationale ba club nde panzanaka, mais équipe nationale babengi nationale, ça veut dire que eza ya mboka, mboka epanzanaka te. Équipe nationale ata bino epanzani misusu to bakoya babengaka nini kaka équipe nationale, mais club Mazembe oyo nini ekabwana, DSMP ekabwana, ebota fibo ebota mbebele omwa mpe kokufa longo wa DSMP, mais kombo équipe nationale eza kambo ya mboka, biso likambo ya mboka. Mais na kati ya équipe nationale tama baekolo ebele ti ana moswahili jela kozala mokongo fivete aza ekolo, mutu aza na ekolo na ye, bata na baluba Karine Mongo soki nani swahili, tu vois, mutu na mutu aza na ekolo na ye. C'est-à-dire que soki toza biso nyonso toza uni, toza bomoko, mais mutu aza na mutu oyo ape na plateforme na ye alingaka. Te bokabwana te. Papa ye papa na répondre nini? Eza équipe nationale, tosanganaka ntango makambo eye, tosepelisa mboka nde na biso, tosepelisa réseau, eza biso réseau biso tosepelisa yango, eza équipe nationale. Baekiri ebele bino baréseaux sociaux, est ce que oyoka yango lisusu esila? Mais oswani baso aza équipe nationale, ozongozonga équipe nationale toza likolo mpe danger. Moto aza na makambo na ye oyo asalaka, mais toujours ni tolinga moto akwea te, moto asila te, moto adelemine te. Nga na kolinga Fere, ya kolinga Songolo pa, ya kolinga Songolo pa, ya kolinga Héritier, nga kolinga Bebe Chanda. Moto moto aza na moto oyo alingaka, mais toya biso na kati ya mboka. Eza rêve ya bajournaliste nyonso, équipe nationale barêvaka bakóma na ekiri na biso. Toa parmi bato ya liboso oyo tosalaka plateforme wana, c'est moi le coach Bengele Kecho. Karine andimaka, Afi andimaka, Tanya andimaka, Jael andimaka, le maréchal Cynthia Wadola ndima. Tala bana tobimisa abiso, tali na biso nyonso otaka l'échec ekozala janvier. Na nde totikala peut-être wana parce que biso tout na équipe nationale mpenza eza mpenza. Bozalaka na badevise nini? Kaya kotrahir moninga te, soit komona moninga na souffrance te, to ndenge nini? Parce que ti lelo tomona lelo makambo Karine Mokonzi abimiseli biso na écran, tomoni ndenge ke bozala badevise moko boye oyo lelo. Amour, trahison te, solidarité, ça veut dire que plus que l'amour, ça veut dire que lumière, aussi que lumière, parce que vous avez la lumière, ça veut dire que tokobebana, tokobomana, mais on est toujours là, toza toujours famille. Bon, ben si toboyelaka biso na réseaux sociaux, ben si tomona bokabwanaka, tokobenga yango nini lelo? Est ce que eza mascarade? Yango question nanga mpenza wana nde orépondre. Ibenga kenda matikaka chasse batilo obeta na équipe nationale, osembi pa kokende to ata bolingi pa ye abetika na équipe nationale. C'est-à-dire que baproblème ezangaka te, bamakeyele ezangaka te. Mwa mpe joueur oyo na joueur baoyokana te, au moins Meshak Elia na Silas Kantopa baoyokana te, mais babetaka na équipe nationale. Topesa exemple oyo bake Jael akima kobela Fally, Jael amolobela malamu ya Fally, mais c'était pas envie na ye. Biso na équipe nationale tobima kanga ngo lelo. Équipe nationale ebimaka na image ya Héritier Watanabe, na image ya bana Wenge, bana otala bayebi yango. So nazongisa nsima mpo balobaka eleke cu oluka poto mpe Héritier yango komo obina te. Seri biso totambola meme banda lokota te mpo ani olobelaka Héritier mpo bato afali balingaka Héritier te. Kanga yango lelo. Wata na équipe nationale tokomisaka presque musicien nyonso sauf Fally. Tokomisaka kaka Héritier Ferre, tokenda ba Ferre koloba te. Wata Ferre gola tozosuwala na ye te, mais nakumisaka Ferre. E wana équipe nationale toyembaka mingi plus bana Wenge na kati ya équipe. Image ya Wata. Wata aussi Ferre et les autres. Les autres, ouais. Mais c'est-à-dire que moto bato babundela Wata série wana eza biso équipe nationale. Omona jeune nakenda pa Fally, aza nde na goût ya Fally te. Est-ce que moto aza audacité na fali boye nakomisa affaire na bake azalaka gaulois te, parce que je suis pas gaulois. Mais nakoma na ndako ya bagaulois parce que bagaulois balingaka nga, bayambaka ngai. Très bien. Si jeune aza audacité bake image wana baotyango nde alobi naza wario te. Atika mpe ozala wario te. Kai nakosi te. Baninga nyonso bakende daya bapoto, ngai nakendaka poto, nazonga tobi te. Jael, yo nde oza na terrain eza musée lokwa bacomplexaka yo kuna mpo balingaka bazwa étoile na yo. Zala na Karine akosa ye te. Mamalobaki yango si na soutenir te. Pourquoi Karine alobaki yango? Masa ebundaka kuna aluka vie na ye, mais Jael abundelaki Fally na vrai sens, na vrai amour. Eza ke bakokaki puissance ya Jael te, bakokaki lumière ya Jael te. Bafingisi Jael, bamusicien na kana kofinga na vie te. Vie mopao ve ya Jael. Jael aparticipa kokende ti barépétition ya Ferre, mais likolo ya kolinga musicien songolo pakala, likolo ya kolinga bafani songolo pakala, bafingisa Jael, afinga bamama bainsanité mwana bebele. Amona mwasi aluka vie na ye ti amwasi asala droit nasala vie na ye. Bolingaki ye te mpo na nini? So lelo abi alongwe warrior, moi j'assume, nasepeli parce que tika kozala warrior te. Jael a spiritas. Mais tomoni lelo Jael nde moto amemi trouble lelo, il a victime. Trouble moko amemi te. Trouble déjà ememaka depuis kala. Bademer déjà oyebi sengo abengana ademer, bino boyebi yango te. Babenganaka ye après asala baerreur ebele. Omoni bolinga bozala baanalyste, mais bokumisa musicien moko, botiki bamisu mpona nini? Critique eza bon, mais injure nde mabe. Bato babebisela déjà, babebisela déjà nani ex victime makambo. C'est demer ewa mombaya, bango nde babebiselaka deya Fally nzela, parce que bango nde bayaka deya na makambo ya mabe ya kolukela Fally bakambo. Bokumisa motu, mais bozo finga baninga mosusu. Critique na analyse eza deux choses différentes. C'est mieux loba sala boye, mais kofinga te. Bango nde babebisaka. Moi je préfère Manike, Ken Piana, baosala mosala, baza bina, baosala, batombolaka mpenza ex victime malgré baproblème ezalaka, tosala yango loyal. Mais oyo bademer to bakoti wana, bakoti mi loyal te, bapropre ba intérêt na bango bafinga mpo na baintérêt na bango, baexploitaki ye. Sœur na biso Nana. Manana, baexploitaki ye mpa na bango nde akomaki kofinga bato. Mais ezalaki na ben na ye te, azalaki na ben na ye te. Jael atikaka kozala warrior te. Jael aza moni, Jael aza naza spiritas abiki, aza warrior te, eza langage ke na ye. Mais azwa conscience, aévite no babiloko oyo, parce que baaudio eza ebele oyo, vraiment eza ebele. Alors na kamwaka Jael te na niveau ya kofinga bayamana. Bien. Shadak, omoni na bajournaliste, moto Héritier alingaka na vie lokola équipe nationale aza te. Biso tondima bahumiliation. Mosusu oyo baye balinga te l'amour vrai neti bafifi, toyebi te Fifi. Oui, Fifi mpe aza moto olinga ye, mais Fifi apa mpe azalaka mpe pa Fabregas, aza pene babina file na ye, aza pene bato ebele, c'est pas problème. Nga mpe nakumisa affaire egol aussi, papa walu, c'est mon papa, mais je parle aussi bien d'héritier, nakumisa. Voilà, tu vois, eza bongo. C'est-à-dire que so eza na bato Héritier oyo akolinga na vie na ye, oyo akobaki na porte bango na kere na ye, eza bato équipe nationale, parce que tobundi trop mpona Héritier Watanabe. Ayebi mpe, ayebi mingi na baspiritas mpe bayebi nga nazonga nga mpona Héritier eza intérêt te ve na nga. Même si bamission oyo nalobelaka, même Ferre, eza intérêt te mpo Ferre alobela abwaka yo adore yo yobi combien bapesaka Ferre Gola mbongo mpo abwaka bango. Ti mediatique ya Carine Mokonzi koloba ke l'équipe nationale bosala makambo mosusu neti mpona kosepelisa baartiste neti makambo ya poto yo ntango ozoloba makambo ya intérêt te ya tomonaki nisi makambo ya janvier tomiso celui ya janvier akomolobela Fally mais koloba ke akomolobela Fally kaka mpona poto si ezalaki bongo ba janvier ba ba janvier ba jael ezalaki intérêt mpo basala poto na janvier oui basalaki ba intérêt mpo basala poto te eza bongo te oui bango mpenza ezalaki na intérêt baluka poto. Éclaircir biso vraiment janvier mpenza jael ayaki déjà na intérêt na ye. Oh. Ayaki na intérêt na ye asala bapoto mpo akiovanda na poto eh, janvier mpe so ayoki janvier so akende poto ayenga azonga po baobebisela bato cop seme cop yango ebeba a mosala osalela te kobwaka na concert eza considération te biso tosepela janvier ke poto po esala bien na abebiseli moto alobi Karine mpo azova ndako mona Karine Karine aloba boto oboya ntango ye alobaki Karine azala makila aye Karine azalaka mimaka na kingana atanga mibali ya Karine est ce que soka Karine mamu nyonso osala efutemelaka biso ka a mpo makambo oyo janvier aloba mpona Karine mokili endima yango combien de fois janvier afinga Karine aya mpe ka na plateau nanga asenga bapardon combien de fois susu balobela su Karine kaya asenga su bapardon parce que ntango ayo oloba makambo azoloba wana nana okwa ye kaka mpasi mpo mwa mobali aoluka vie na ye aza na mposa akende na ye mpo nde batindi cope na ye omona ekoma mpe mpasi mpo avoyage ndeti ngabu elekecu na pense na nga te ke lelo tofera te so arena wana amemi nga te na omona mpasi non nga c'est fike succès na nga nkombo na nga Fere ayebi nga aconsidéraka nga nazokosela mpe retour na ye promotion nasalelaka Fere yango ebotela nga oyo ebotela nga lelo poto nakenda nakenda mpona musicien te nakenda nga mo mbongo na ngai nakenda nga mongo démarche na ngai bapoto ebele nga nakenda bavage ebele nasala na vie eza nga moko nakuta bapartenaire na nga lokola ba fbt papa Paul Fikipo na mama Nathalie Seva nasala makambo na nga no ya bango j'ai na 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 bakendaki mpenza koluka poto tozali na posa ya poto na janvier. Mais tomoni deja kisi njo abwakeli déjà kuna abi lukaka deja makambo na yo parce que tolandi déjà naza déjà motema mabe parce que na minute oki njo asila aopema na pema ya janvier. Njo asila oui janvier euti na équipe moto euti na équipe mosusu asilaka te omoi wadol nde aza na Cynthia wadol alai ele moto nyonso auta na ndako na biso ata avandi 10 ans ata avandi 20 ans akoyebana kaka bakotala ye kaka ntango lelo nga jona ovanda na poto ye na jeunesse moko te oleka nga na poto jona ova 10 ans ke naki ovanda na poto nasala émission na poto na oleka bango nyonso kolongola mutu te nga lekecu o nani o nani o nani na parce que na, na libanda mboka soki bazala no nabangisa bango so na ye so na terrain su mokili ezali na koleka su bango parce que toza bongo omoi kaka Karine so atie esprit eh ano se baémission te bo basala baémission wana Karine moto atelema na Karine Mokonzi aza te parce que toza biso toyebi mais janvier courage wana eloko kosala Karine te aza obenga ye mami na yo obenga ye porte parole na yo aza obadi aza porte c'est à dire que bongo njoko afinga koto héritier amema ye pota bapota héritier eleki mais lelo abima ingrate soki ingrat epa héritier c'est la vie sokopa ngo bamise ebeba nango masu bato ya jeunesse ya poto te batika bamemi batika na bango parce que lekecu akendani kaka poto ngai lelo soki akendaka poto te peut-être so navandi na Kisasa peut-être po soki na eloko nga mona yebi oyo nini esalemaka lelo ekomaka lo banque ekomaka na poto fosala mambo ya banque nyonso mambo kitoko po évolue kitoko na ata na problème te na document mabe te lelo te soki aminaki poto na okenda nga ka jour epermettre ya pas de choix. Mais lekecu nini lelo yo koloba na bato par rapport bato bakritikaka yo kosalaka choix mabe ndenge olobelaka Fally te par rapport nde filmo na Fally apesa bajournaliste bavisa mais lelo tomoni empire yango? Naza na choix omoni kilolo moniki ezalaki naza na choix bien Fally nafinga Ferre mpona ke epota Fally oyo nakenda poto nga moko na propre frais na nga mpo nasala baeffort ya vie na nga oyo nga kipanda lekechu oyo nga Kevin Panda Lekechu natamboli na bundi nakoma producteur ya produire bacomédien nakoma lelo Kevin Panda Lekechu navandi na plateau boye oyo tosala émission na ndako na nga eleki bandako ya bajournaliste nyonso bakumisa Fally na kitoko yebisanga journaliste nini akumisa Fally ala ndako ya kitoko lokola nga oyo avivaka lokola nga oyo aza lokola Lekechu oyo aza na barelation lokola Lekechu. C'est-à-dire que naboyaka kumisa Fally te nakenda baconcert ya Fally nazala na ba conférence de presse ya Fally bamasa Fally ebele baza bave na nga babiro ebele ya Fally baza bandeko na nga. C'est-à-dire que moto aza na choix na ye bakoma babebisaki déjà empire du mal ebebisaki déjà makambo ya Fally. Pourquoi bozosala baanalyse na bino bien kala? Ozomona ba Vincent, so basala analyse na ba jazz, bafingaka te. Basala critique. Soki mabe ya Fally, baloba mabe ya Fally. Soki malamu ya Fally, baloba malamu ya Fally. Mais lelo siko ntango ba des mères, Mombaya mpe aza kosala bien na ba jazz, ntango akomi na ba des mères, bando olobela kaka Fally, bando finga na bango Héritier, bando finga na bango Ferre. Po Héritier azala nde motema malamu, akipaka te, aza mpe bule te, to osekisa yo nde aza alingi yo. Ça veut dire que eza nango eloko te. C'est-à-dire que sikoyo bango bakenda bapoto yango sikoyo. Mo te babebisa Fally audience na ye na communauté. Audience ebebi. Empire du mal. Tant lobo sali Fally. Je sais pas pourquoi structure ya Fally Ipupa ba na capacité te ya ko exclure, ko soki ko bengana mutu, to kopemisa mutu, kopemisa nana, ma nana nona pe ma tika nanu mamu oyo parce que image eleta eleta komba Fally, mutu ko finga ma nana. Oui. Ma nana asala na S victime te. Mobali ya ma nana asalaka wana. Bameka mpe ko string ma nana, atika nanu ba délire nanu, atika nanu ba sentiment parce que ba jeunesse ebele bakomi kokumisa Fally mpo bayaki Fally amema bato poto. Jeunesse okomi oboya na bébé Tchana, oboyi na ba héritier, oboyi na ba Fabregas mpo biki oke poto Fally. Poto mpe esili eza te. Ba audio eza ma nana poto eza te. Poto eza te. C'est-à-dire que bozotia na ba erreur. Botia bato na bapasi oyo bakanaki te. Janvier alalaka te, janvier succès na ye jour aya bende mako, jour asala émission ye mo ba otala njoka te. Mais janvier asala émission, janvier otala makoleka njoka. Très bien. Jour atalamaka susu te, njoka asu na ampleur te. Jour abanda koma mopanzi Fally, jour dao, jour asila. Zoya ba jour ba émission biso nyonso, oh ah ah, ba analyse de makambo nyonso. Mais lelo njoka amonaki audience ya njoka eza oyo ya kala te. Très bien. Moi je préfère chez Fally. Vraiment nana. Oui, avanda nanu mokie. Atika nanu makambo ya Fally, atika mobali na ye travailler kitoko. Mana na génération. Ya kolanda yo, mama nana nde asa désordre lelo na mama Fally. Oui, parce que elata ye, ba ofinga ye. Parce que lelo mana na mama Jael lelo abaluki ye. Lelo to moso image ya Joseph tala su yango. Acha su image ya Joseph a expliquer biso mambo ya poto to mona. Poto zonga. Au moins ndenge bolobaka ke non? Eh manana bengana bango nyonso pembeni na yo baye na intérêt bolamu zoba sikoyo nga sikoyo naye ko éclairci bino nga sikoyo intérêt ezalaki te boyebisa nga sikoyo nga nde navandai na bango wana boyebisa nga intérêt na nga ezalaki nini parce que eza deal eza faire toya mikolo na ye place po eza amemi deya bato na ye ezosalaki ye temps ezali bopropose nga ah papa edi na minute oyo eza nga mpena na posa ntango mosusu tozwali yo moko boye sikoyo tosala ndeni ah nga na kati na braza naki kozwa kwanga na nga kuna kwanga esimbi te yo moko kolo eloko obengi nga na ye Kinshasa ere na ye Kinshasa otuni nga oza na autant autant eza ok pa okuti yo na poto natindeli yo mbala moko western mbongo eye po tosala coop te boyebisa nga naoka place wana boyebisa nga est ce que nga mpe botyanga na arrange bato ya intérêt te boyebisa nga botyanga na arrange bato ya intérêt botyanga bato ya oyo eza affaire donc natie bino kwanga bosalela yango mpe makambo mpo mbongo na nga esalaki mpe bamwa ebele epa na bino esalaki mpena bamwa ebele c'est normal tozalaka omutu opesi mbongo na ye fo ozala na ye lisu na lisu fo boyebana ifo yeba ke no makambo ezokende boye ndenge nini procédure eza ndenge nini yango tobanda kozala na bango mingi na moma wana tobanda kozala na bango mingi ezalaki nde bongo mpo toza na affaire affaire wana ifo nalandela yango mingi. Voilà. Biso nyonso comme ya Josepha oh. Biso toyebi Josepha oh mais danseuse pa ma nana na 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 maison ma nana. Akenda kobina kuna po aluka poto. Biso toyebi ke Josepha aluka poto. Bon et Josepha yo yo vraiment. Moi Josepha na kala c'est to to na équipe nationale. Bango kuna na ba Kardashian leader ezalaki Josepha. Akabaka azwa mbongo afutela ndako monene bango bavanda ba grâce to bavanda kuna ba fifi bato ebele bazovanda papa Josepha. Bitumba ebima na moshi ah te toi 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 na plaire. Pesa biso na histoire nzali. Ça veut dire que Josepha oyo alobi wana. C'est bato bapesa Jael raison. Atiaki na ba erreur. Bakumisaki na ba erreur. Nzoka Josepha apesa 4500 $ na ye. Est-ce que c'est vrai aussi? Alobi yango wana apesa mbongo, apesa mbongo. Akende luka poto na nzela ya Brazza. Yango Josepha alobi. Aluka poto na nzela ya Brazza. Esimbi te directeur ya bija nani Josepha ayaka Kinshasa toyoki poto moko boye. Oyebi ke na minute oyo Josepha alobi parce que aolela mbongo nde baozongisela ye. Est-ce que ye bazwi mbongo ya Josepha? Est-ce que orchestre eyebi? Est-ce que mpa idi akoma consul? Est-ce que ma Nanta ma Nathalie ma ma mama mama nana okoma consul? Tolandi mpe bien, bamosusu mpe esika bapesa bambongo, toloba bongo mpo ekomi likambo. C'est ba prince mosusu wana oyo akenda. Josepha atamboli butu butu, aye apesi manana mbongo. Josepha bikobina ba concert ba René to Josepha opesa mbongo na yo. Josepha ose debade. Apesa mana mpo alobi ke non, ke okotisa papa Edi na buzoba bona bo live wana, aza atake na mama na. Oh, atake na ye, respect te na Fally. Est ce que Fally pa mema poto basenga 4500 $? Aomema bato kutu ofele bana Bandal, bajeune ebele ya Bandal. Directeur inscrit nanu maanana, inscrit, atika nano délire na bajournaliste. Fally était déjà Fally mpo bato bayebaka aza na bapromotion na ye na bamois oyo. Place balobela Fally, bakokoma olobela makambo ya bajael, bajosepha. Lelo azongi so na ampleur. Mais Fally lelo mpe aza besoin ya mama na besoin mpe ya directeur di badia. Mais basala yango kitoko, moto aboyi yango te. Tokasi bamisia bana posa bato te. Yebisana comme exemple, Pacho RFI akende na héritier. Yo wapi makambo héritier elobama? Po akende na moto aza libulu, okiti lisu libulu, opusani libulu. Pacho wana adimat te, ekende na kozama bapacho. Napesa exemple na masolo ya miziki, mais so abimaki mura moko boye, toleke moko boye, anga aza na ampleur. Miziki eya na ura na makambo ti abimaka Jael, mpo mona Jael afingelaka bango bato. Bayebi ke Jael nde aza akofingaka na ye kaka mpo soki akomi na ta atiki ne mpo alingaki ne bino ti. C'est-à-dire que manana atika no bajournaliste bamalika ndeti nalopesaka conseil. Malika naoba na grand cœur, Malika, Grâce, deux filles wana po Ivete azala nini, akipa ava makambo te. So bazalaki vraiment neutre na kati ya réseaux sociaux, bakati nanga koto Malika na Grâce sans kosala no parti pris, koluka te. Malika na Grâce Tembo to na demer wana, so bazalaki bato oyo bazalaka neutre na monde na biso ya média, bakoyi mosika, bakoyi na bambongo, bakoyi na biloko ya milonga. Bayebi mosala na bango, baza à l'art de parler, bayebi kopesa baanalyse na bango sens. To bopoche kaka pa motu moko oyini baninga mosusu, bato babaye bino. Un bon chroniqueur, un bon nani azalaka s'imposaka na carrière na binga oyo booloba etali nga, tosala mosala na ye ti bato bakomesana na ye, bobebisa mosala na bino. Malika azalaki motu moko, Fally azala neutre, bato baotala ye. Malika azalaki koluka poto mpo Fally te sama. Malika azalaki koloba bien, mais tala lelo oyo, soi-disant toyoka oyo babengana Malika pa Fally nde toyoka soit déjà Josepha mambe ebele nde mur alobi neti nga boye. Eleka soki ozatanga te, naoluka poto songolo pakala, nalingi naosala mosala na nga oyo soki mérite amema poto na okende, mais naza guerrier na combattant. Oza guerrier, oza combattant. Leki oyoki bango samana, oyoki, oyokaki yango mpe oyo wapi tobe yango kosambwisa oyo asambwisi Jael. Tomi bakoma bato ebele ebele. Toki mpe ya nani, ya Mura Nzamba te, atonga ye te. Mura Nzamba asunga akende kaka poto, eza temps bonga nakenda poto après 3 ans yango na voyage so te. Yebi combien de personnes balobi, bakoloba po bafingi, bakofinga, mais je vis toujours. Po asila adoka azwaka te, mais ndako bayebelanga yango kana na ndako te, va monene ti kuna eza kaka pa na nga. Motuka mpe naotambola yango très bien. Nalia, nalala mpe nzala te, na mpe kaka Kevin Panda Lekechu. Oyebi batongaka yo. Ya makasi, pourquoi pas? Azwa barefi, akendaka poto te, adoka boyeboye ya nango temps boyebi motu oyo acalcule te. Très bien. Kusu nakenda poto, tobenge baloba nini, mais nasengi na Mura atika po Mura aza na bapièce bombe kanga kata kote oyo mpenza. Mura aza na bapièce nga nayokama oyo basola na maanana oyo mpe maanana atinda Mura mpo alobela bato oyo mamo mpe ya orchestre ebele oyo Mura ayebi ewuta pa maanana. Nayoka baaudio Mura ayokisanga Nzambe ye matin parle, nayebi makambo ebele yango. Nasenga na Mura atika, bazala na maanana bien. Soki abimisi oyo Jael aobisa ya mokie, Mura atika. Soki abimisi baaudio, oh, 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 bato bakokufa, bato bakolala. Tele oyo bafergani babimi, mobali ya Jael Fergani aza grand frère na nga. Fergani aza grand frère na nga, soso bana lemba fefe wana aza nde moto afali. Mais moi, je pas Fally. Soki Fally azalaki na bacommunica, azalaki ke Netre mais biso tolobela. Mais oyo ayebisaka bango na voyage kuna ke bolobela mise nyonso ezalaka. Te mabe déjà ekomaki déjà. Ah. Yebisaka na miso alobeli Fally nakolobela Ferre ba ware ba oyina ngai. Ah. Tolingi te yo okomisa impose ngai na mokili leketchou. Ah. Okomisa ngai bino oyo eza bongo te pourquoi? Très bien. Ah, yaya. Mais likambo ya 20 dollars oyo okoma yo ozeja yango tomoni mpe Jael mpenza na besenga nde azalaka ex na ye. Obi? Azalaka ex ya Jael kala. Oyoki te yo. Liste eza molayi eh. Oh, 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 eh, oh. Oyoki te nana alobi ma nana alobi nini? Yo ozongani so na ye. Hmm. Eza mambo oyo toyebi deja otika ozongani so na ye mwasi so ayoki lisusu. Bazala na bango deja. Bazala mpenza. Mais nini okoloba na Jael mpo azobela ba voice ya papa 20 dollars c'est mieux 20 euros déjà c'est bien oyo olia kitoko mais so j'ai bien afflué 52 mm. oui c'est pas bon eza ma bien oza mwasi aza mpe na bapoile ana mosuni sikoyo mabe kaka mpo mwasi abe 52 ntongo ayoka bongo ya clash kaka bino bofinga gel yango sida kaka bino bolalaka na ye susu mais c'est bon bosala dépistage c'est bien 52 na ye oyebisa nana alingi nzoto ayelaka malemi malemi na chambre pesaka nde kosimba nga te eh. hmm. yo ozala tokutani na bote akufi jael yango bobengaka na sida hmm. kaka bino botobolaka ye rando verité mwana zwa kote oyo hmm. moluba de lix lidobi eyinda hmm. kaka kibokolo hmm. jael yango bozotongaka ye sida kaka bino bozolalaka na ye sans préservatif abayeli yanga malemi malemi akotisa chambre ayi jael ayaka boye jael so aya na chambre epa besenga nde mpo jael azalaka bapoile alingaka mpe balingaka kozala motakala mingi nayebi jael tofanda na ye kote ya chambre vanda na kosi te jael akotaki eh, kote ya chambre mpenza oyo oh, otata karine eh. kote mpenza ya chambre jael akotaki jael mpe azalaka ex ya besela nde kala ala mokila hmm. kala hmm. akobilinga ex esilaka te eh, akasi bilengi mais eza bien te eh, mawa nayebisa yo ah, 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 eh, siki na bademer baleka mpe ko mm. eh, mama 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 tani avanda na yo olingi ano mesie songolo pakala te bejela oyaka lokola nini kisavo te yesenga nde mana nayeba yeseka nde avion ngulu jael na butu na ntongo ayoyebisa bana jael mpenza ka ozwanga ba 20 ro 20 jael akufi papu fali papu papu kotika janvier te sunga janvier janvier c'est un frère abebiseli cope na ye Ah. Mais tomoni pe abe okumisa nde Marco 6. Hmm, tomoni pe Taka Marco 6 sikoyo na minute oyo. Abisa ba nzembo ma na succès te. Hmm. Mais soki Ken Piana azalaki wana manike mais Marco 6 nzembo ne beta. Ate eza mabe biso ka. Hmm. Azo yoka yango. On change pas l'équipe qui gagne. Ba perdaka te. Timba. Ba perdaka te. Très bien. Eh. Mais tomoni mpe côté mpe euh, Vincent Chilus mpe aposte kuna euh, nayebi soki omonaki poste wana. Si Vincent alobaka yango ah. arendaka poto parce que tolandaka bato nga mpe ah. nalandi héritier na baconcert ebele esila akendaki lubumbashi nalandaki ye kolanda bato olingaka mpo oza na intérêt na yo ah. donc alandaka bango kuna aba bakotisa na groupe ya whatsapp oyo basalaka maana na boya kokotisa nani Vincent na groupe wana po azwa ba nde ezala kaka ba rebille to akutana pe na Fally atika ye yango moni ke nani Vincent abwakeli jeton wana mm. yo osaka na Vincent Vincent abongane déjà mm. ana mama Olive akendaka poto ye mwana nyonso ye olengisa Vincent na nini mm. a patron asoma ade mapango na lingwala esika asala émission lopango na ye so boyebaka te ana ndako ana makambo nyonso apema kitoko sikoyo yo olengisa Vincent na nini ana ntina musicien te ma orespecte mosala ya musicien yango abwakeli manaf jeton Très bien. Mm. Voilà, donc nous sommes l'anti-messie, mais la soupa. Ekote nde ya Jael. Mm. Nga nayebi yango, tofutela Jael na na kwamba. Jael akota bongo. Mm. Eh, mokili eyeba te. Parce que atikeza mokusu ya poil na ye. Akotela mwa moko kuna. Jael akotela bato. Karine ayebi. Ya frontaka. Eh, Karine ayebi Jael akotela, Jael alingaka mpe nzoto mingi. Mm. Oui. Eh. Tuna fivette. Jael alingaka mpenza nzoto. Aza fille ya nzoto. Mamu na loba Wadol ayebi yango. Dol Cynthia Wadol ayebi yango to bana nga Jael. Ona koti oyo koti wapi? Atika boye. Ye copine kota mingi ba une heure, tabe ba une heure minute. Basali mabe. Olalila mutu na butu na tongo olela ba 20 $ na yo. Mwana bino alingi ba 20 $. Voilà, mais parlons aussi de Ferre Gola. Ndenge makambo oyokele. Dilabi Arena le 26, hein? Le 26 avril, rien à voir, rien à dire. Ferre ou rien, lui c'est mon papa. Tozela ngo mamba kitoko ezoya. Mamba bezoya mpona l'artiste Ferre Gola. Déjà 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 makambo batala. La stratégie déjà, est-ce que vous en tant que presse, vous avez ba idée pour la stratégie? Parce que bato mingi na ba commenter que makambo ebele eyoya mama Fally mabe mpona fote bajournaliste, mpona mama Défense Arena. Akoka te, akoka te. Mpe akoka bonbon, mpe akoka biscuit, mpe aka chocolat, mpe aza goût. Banyonso na mposa sisa yango, ayoka goût ya Ferre Gola na avril wana. Poto ebouge, kanga yango lelo. Mpe awa risque abeta, abeta double Arena wana. Ah bon? Eza sala motu te, eza sala mindele. Esali nini? Ferre ya Nzambe, Jésus moyembi, oloba nini na garçon wana? Papa bato, ah, yo ozela tokende na poto. Il pleut, il neige, naozala na Paris na Ferre Gola. Je mets ma main à couper, naozala na poto na Ferre Gola. Je mets ma main à couper, naozala ata ndoki okangi, naozala na poto na concert ya Ferre Gola. Naozala, je suis sûr, nakozala et certain, naozala, tokozala oyo permettre bazala, bakozala. Rien à dire. Kevin Epanda Leketu, rêve na bango. Kevin Panda Leketu, oyebi, avant na étudier Diego, bangi balalisanga mwa moke na perdre oyo. Diego, toperdre o te, machine ekotana ndeni o biloko boye ebomaka je te. Otelema mabe, eza eza eloko ya te. Mais Jael, tika okotela bato, yo okotelaka bato, nayebi yo. Mais Janvier, courage, c'est la vie. Yo moko ozo avant ofinga nano Karine, lobela nano Njoka oyo apublie yo, moto apesi yango ampleur. Njoka, osali mabe, okaki kosala yango te. Pa Janvier, osali mabe makasi. Ye moko aza hypocrite, aobanga elata ye charge yani, elata ye mwa motema mabe. Ti lelo Njoka yo oyeba, Njoka ayoka na asu te. Janvier moto apesi ye lumière. Janvier abiki plus jamais akozongela Héritier. Héritier mpe abengi moto te. Bongo biso bapesa Héritier, kamema biso poto te, amema na oyo camarade baleka bashibe Pacho RFI. Ah, Pacho RFI, ah, mawa ya bamiziki oyo na 99e de carrière, nano lekeleke gu na gu mpona sala baémission, mpona sala makambo nga naza influence ntina poto na oleka bango kangango lelo. Ata basali basangani mokili 10 fois, Lekeshu rêve kaka, rêve achangeaka te, parce que nayamba bango, nafula bango, nakumisa bango, nazala na bango. Mais Jael, tikani okotela bato. Yo okotela, nayebi cope no bien. Jael akotelaka mpenza bato. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Nayebi te question nini natuni te, bato batala biso et puis Question eza kaka nzembo ya pasteur Lor Longo, eza na succès mikolo oyo, bale projet nyonso ekoma le passé, le passé. Nabosana bolingo ya merveille ekitisa tema, bolingo na yo merveille etonda bajoie lokola yo mona nanu te tebe na na nga. Ah, merci. Omona Ferre na elongi, donc monaki na baconcert te pembeni, baya bopusani. Merci Shadrack na nsima caméra. Mais merci à papa Paul Fiki pour FBT misala nde. Lui c'est mon papa. Vraiment. Paul Fiki pour rêve na bango nyonso, plus que boss, ana boss, a boss abi funa changer motuka wana. Paul Fikipo, papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, abi fo asombelanga jeep. Na problème te. Na posa ya jeep, kanga yango tia nesila na okóma na jeep. Moto akosombela yango Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, baa na mbongo koleka baboss. Osisani en beauté. Esani en beauté, papa Paul, papa Paul Fikipo. Couple Fikipo. Dire que je dis à papa une, un message, une message, un message, un message à une papa. Message à papa, maman. Maman, j'ai envie de jeep. La routière à qui ça, ça c'est pas bien. J'ai envie de jeep pour cette année. Je clôture ma beauté en jeep. Papa, s'il te plaît, papa. Et maman Paul et maman Nathalie Fikipo, s'il te plaît, j'ai envie de la jupe. J'ai envie de la jupe. Ça coûte un peu d'argent. J'ai envie de ça, papa, s'il te plaît. Très bien. Achète-moi la jupe. La jupe. Voilà, merci La beaucoup jupe. les Guichupanda d'être Merci. passé dans Mozindo. Merci na Shadrach qui était derrière la caméra. Merci na miso botali émission oyo. Tolingaka bino mingi ata bambongi ata banini tozalaka wana mpona kosatisfaire bino parce que tolingaka bino mingi baboni na biso ya Congo Liziba TV. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.